Bonjour, bonsoir, partout où vous êtes les Congolais, partout dans le monde. Je viens vous dire bonne fête d'abord de l'indépendance à toutes et tous les Congolais partout où vous êtes dans ce monde des vivants. Ezali ya bino mama oyo ayaka toujours mpona kopesa conseil et mpona kopartage na bino. Bandeko na ngai, d'abord, si on peut dire ça comme ça, bonne fête ya indépendance. Les lotos, mais quand on réfléchir ensemble pour la 59e année, il y a indépendance na biso. Congo est kokisi 59 ans depuis Belge batiki la biso mboka na biso, batika ngo na maboko na biso, ça fait 59 ans. To loba to réfléchir d'abord lokola batu normal, 59 ans ezali déjà adulte oyo aza vraiment na akoma kozela retraite na ye. Donc mutu abotamaka angolumi akoli abaki classe asisi classe abandi kosala puis moko lera kokisa ba âge ya 65 ans ndenge toyebi ndenge ezalaka ake na retraite. Donc Congo lelo ekokisi depuis hier le 30 juin 2019 Congo ekokisi 59 ans ya indépendance. Mutu ya 59 ans soki totali bien aza déjà mokolo asalaka déjà akomi kozela kaka retraite na ye. Donc Congo etikali na 6 ans po ekota na retraite. Donc faut tosala siko conscience na biso to raisonner mutu na mutu atala conscience na qu'est-ce que vraiment tosala pona Congo wana. Est-ce que Congo wana 59 ans wana ekokisi eloko nini esalema moko na biso eloko nini asala pona ye moko nano pona mboka ngo oya bakoko na biso notre maman Congo, notre terre la Congo. Tosala nini personnellement ko sangsala no batute yo moko vraiment osala nini nano pona Congo wana pona tokoma na age o Congo ekomi ba relève tozwa bien sûr ya ba ene na biso basala biso ba relève siko na relève na biso tosala nini et puis na relève oyo na 65 wana tokokisa relève ni pe tokopesa bana na biso kaka na Congo na biso wana démocratique. Donc mutu ya 59 ans akomi mukolo akomoze la retraite dans 6 ans akota na retraite. Donc Congo soki totali tokoki kokondana kaka batu tokobanda kokondana kaka batu mindele te bakoloniza biso moko na 59 ans tosali nini. Mutu na mutu nano ase poser ka question eloko nini nga na sala na part na nga en tant que congolais to congolaise na part na nga na sala vraiment ni na mboka wana. Eza question moko très important pour na biso nyonso. Parce que tokanisa kaka eloko oki kosalema kaka à partir ya ba politicien. Donc c'est bien sûr ba politicien biso bo sala eloko te mais par na biso pe ya responsabilité ezali na Congo wana. Omoni ba politicien wana sans biso baza ba politicien te. Sans biso baza ba politicien te. Donc po eloko esalema na Congo mutu na mutu il faut atia moi Pierre na ye. Asimba pe na pate yango ya Congo eloko biso tosala kate yango wana. Totikela kaka ba politicien basali boye ba politicien bazongisi boye bango bako mboka wana vraiment mawa mboka wana ekufa mboka wana esila. Or tozana ba part na biso pe ba responsabilité. Je vais épeler ça ici. Tozana ba part na biso ba responsabilité. Soki totali bien ba politicien bien sûr baza mabe makasi ba nyokola biso makasi ba kipa biso te. Mais tobosa na elo moko ke ba responsabilité mususu parce que président par exemple na exemple président ya république aokende kobongisa nzela te nzela ya route Matadi wana ebukanaki na ba mois ya avril j'étais au Congo na ba mois ya avril route Matadi ebukana mais tokoloba te ke président Félix Tshisekedi nde aokende kobongisa nzela wana ya kopesa bato mbongo bato yango akopesa mbongo majorité na bango baza ba politiciens te ce sont nos ingénieurs nos architectes. Bapesi oyo ya biso ba congolais bapesi bango mbongo est-ce que mbongo wana basala yango vraiment musalo batidi basala parce que j'étais là franchement parce que Tshisekedi akoya kobongisa balabala te akopesa bato mbongo mais sikoyo mentalité ni tokoma nango na 59 ans to se poser la question est-ce que tozalaka na esprit d'équipe
que tout ça là eloko pour la nation, tout ça là eloko pour na eza bien commun. Esprit on est alaté. So ba zuka moi possibilité muke ya ko nyata mbongo quelque part. Oyo yebi ke okiko sala eloko ya kobongisa Kongo mobimba yo tiango na poche na yo et puis obando finge sous ba politicien. Baza mabe na lobeli bangote, baza mabe makasi. Mais ya toza na moi partie ya biso responsabilité. Ngana pesa ka exemple toujours ya Amérique. Vous savez les États-Unis eza na ba so ke ba côté musu na États-Unis eza ndenge eza États-Unis lelo eza ba politicien te. Eza ba cotisateur, c'est-à-dire bato ba futa ba taxe. Bato bazana ba mbongo donc ba fermier nde ba sala ka force ya mboka wana. Bazana mbongo ke ba defisaka na l'état mbongo. Bazana mbongo na façon que et comme na niveau ba defisa l'état mbongo. Ba côté to kenda ba côté moko na États-Unis côté à Floride na ba Key West. Ba Key West, je ne sais pas comment on appelle ça en français, bah Key West. Côté à frontière et à Cuba. Oza vraiment wana hôtel mina Key West wana, bah quoi Key West, bah tu vas en Amérique, bah bien côté à Floride. Au qui dit Miami, tu prends la voiture, on a fait la voiture au Cape, vraiment, je crois dans les 200 à 300 km, au comme na Key West. Na Key West wana, ezaka mainde kaboli côté wana na Cuba. Cubain, pardon, en français cubain, na cubain. Côté wana, moi j'ai vu des Richard, tu peux pas t'imaginer. Oh, ba kipaka tout est makamba politique. Baza ba fermier, ba sala makamba na bango. Juste pour na amour ya mboka na bango. Boko ebisanga mboka ezanga sécurité, toko sala ba biloko wana nde nini. Ba américain wana ba sala ka sécurité bango moko. Eza question organisation. Ba sala ba sécurité na bango ya bango moko. Ba fermier wana soki okoti na parcelle na ye et que abandé ko zela yoti o s'informa ki pété o ko recevoir pe ozupe ku ya bale donc et pe saka batu ko banga ke mutu moko o kende ko déranger kuna te ezaka question ya organisation to ki ko lobate ke na Congo ka ande batu bakufaka biso moko toza pe organiser toza na part ya responsabilité bande ko na ngai toza na part ya responsabilité. Ba Richard wana ya Amérique wana nde basala ka Amérique wana e bonga. Maintenant biso to koma na niveau moko boye na 59 ans na biso oyo ke ba politicien nde ba koma na mbongo. Ba politicien baza na mbongo, eza politique manœuvre na bango basala. Ba politicien kande baza na mbongo ke boza de lokwa ko lobate, bozo obligé kaka bosala oui et amen et pas na bango. Ata azo sala mabe boko lobaka ka oui. Tu peux t'imaginer, Moutou a régné dans Mboka pendant 18 ans, 20 ans, mais a comme milliardaire dans Mboka wana, mais population baza ne l'autre côté. Mais population eza ne l'autre côté wana. Bazo ko kapé ko fongola misoté. Ke ba fongola mis ba ba mais comment ça peut arriver? Moutou aza na ba milliard, bino boza ne l'autre côté. Et c'était son objectif. Et ça là qui bino boza la ne l'autre côté. Et son objectif ya ba politicien belé Afrique. Bino bozala na eloko te ya zala na nyoso comme ça abanda ko manipuler bino. Po balobaka ventre affamé n'a pas d'oreille. Yo otika ki eloko te na ndako. Ba proposer yo lata tricot oyo banda ko lobela muto to ko simbiso 100 000. O simba ona vino te. E o sani o ko simba ngo epi obandi ko lobela mutu bako ko lobela kutu yete asala pe eloko na mboka te. Mais bokomi ba disciple ya mutu wana bokomi tina niveau ya ko fuka mela. J'ai vu des vidéos terribles. Et ça passe beaucoup mais niveau au fou kamela na mutu wana juste pour apesa ba miette et wana de objectif na bango. Alors ce que nous pouvons faire c'est quoi? Ko se révolter kaka ya ko bimobi mana balabala te. Quand tu marches, quand tu prends le véhicule au outil Kinshasa ozo de matadi ba Teresa vide oh batboko sala pe bilanga po eloko etindaka mboka e avancer ezalaka bilanga bandeko eza musique te qu'on ne vous trompe pas parce que libumu nde bilanga nde parce que mutu aliaka tous les jours ko beta no une semaine oyoka musique te ngana beta papa soki naza na occupation na ngai misala no beta ta une semaine deux semaines na oyoka musique te mais kolia on est obligé de manger tous les jours et c'est ce que les Américains ont compris bango bilanga ba fermier wana bazana bambongo ke président ki kozwa décision te sa ko tuna bango
Mais pas biso c'est le contraire. Le président de Azan a pouvoir, Azan politicien, Azan a pouvoir et puis Azan a mbongo. Donc bino bokomi ba torchon et loroté a ko manipuler bino. Moni ba manipulation zo le kanamboka na biso. Parce que to zo akata ko réfléchir, to zo akata ko zo responsabilité na biso te pe ko réfléchir. Bilanga nde sala kamboka. Omona mutu penza Azan na mbongo mais azo kabela ngo ba musicien. Moi parfois je me pose tant de questions na mitunaka. Est-ce que bato ba réfléchira ka vraiment ba congolais parfois bango nyoso te bolimbisanga bato misusu penza est-ce que tu réfléchira moko ke mboka wana il faut to tikela ngo bana na biso. Le toza na responsabilité lelo ya ko bien protéger et puis ko sauver mboka wana pour lobi bana na biso ba kuta eloko malamu. Mais mona mutu aza na ba millions mais a préféré azo la saper voiture, a sombi voiture. Il y a 200, 300, 500 000 euros. Et puis, il y a la sango, et puis, il y a fier na katia voiture. Mais il faut avoir la honte. Il faut que na soni. Mbok ezo tambola te. Parce que responsabilité, c'est que les politiciens, les politiciens d'accord. Tout le banan, na Nigeria, la politique est marchaka. Et marchata. Mais il y a des milliardaires. Oh, pe ba komi pe ko commander mboka wana. Parce que mutu aza na mbongo a commandaka mboka. Mais biso ba mbongo na biso, moi je me demande ekendaka na bilamba, ekendaka na ba prestige moko ezanga tina. Omona mutu a tongi 5 maisons, 5 maisons ngo pe vandi ndenge wana. Ba locataire te ke batu bakoya pe ba pangusela kaye, ba dona pe bazwa moi salaire te. Afani se yango ka bongo. Ba bijou na ye. Or mbongo wana olio somba na ndako, okoki pe ko somba moi terrain moko ba côté ya Matadi Kibala kuna. Oti ba manioc, ba patate douce, ba biloko ndenge wana. Petit à petit omona mbongo ekomi kokota. To jamais na mona na Congo ke supermarché moko ya congolais. A part le coup de chapeau papa Sacrament na biso asala ngo kalale to za bana mike. Celle congolais to ke lo ba azalaki na supermarché papa Sacrament papa ya moi c'est ya Ranson on a je sali en passant. Sinon, et l'autre côté, n'a pas au bazar, toza na poto kamé to simbaka mwa mbongo muke. Les resiko ozo kabelango ba musicien, ozo kabelango na ebité ba chanteur chrétien wana, soki ba nini na bino wana. Nzembo wana oki koyoka nzembo soki oza na nzala oyoka nzembo te. Mais soki investir. Parce que moi, ce que je vais dire dans ça, parce que vous allez dire peut-être, alinga lobanine, azo compliqué biso. Na compliqué, nazo linga na expliquer, mais na déranger, na choquer, penza ba touté. Que mboka na biso, eza na besoin na biso, on doit investir dans ce pays-là. Pour investir, il faut que nous fassions la société, ndenge moko na ba chinois, non. Des petites choses, et là, on se bandaka na et puis ils ont mata. On ne doit pas attendre que les investisseurs baya ko sala. Mike ka otoza nango wana. Mike o bokabela ba chroniqueur o tineli chroniqueur po afingela yo muto tineli $800. Papa $800 to mama nanga. Omoni $800 wana. Aussi o sombi moi place moko ata ya ko louer ke o sala ka bilanga. Et puis bilanga wana esunga batu o bazana kin esunga bato bazana kini bazwa misala et puis bazwa eloko akolia. Donc nalingi na loba kaka 59 ans o indépendance to yebake mboka na biso eza na besoin na biso nyonso ba congolais pour to faire avancer yango. Tokoki ko fanda ka depuis to bande koloba depuis toki koloba depuis 1997 ya l'ère Kabila père akota de to kota na ba désordre oyo ba mbutu biso moko to yeba te ndenge nini to kota na makambo yango. Mais le problème c'est quoi? To si to kota ki to koki ko vendre la ko réfléchir kana ndenge ya ba musicien ba beta te ba boye ba sala te ko pesa biso solution parce que l'air moninga musala na eza musique yo siko lobi ye abeta te omoni ke olongoli déjà na groupe ezo benda déjà des ordres yo tika ye aya et comme ça les resiko aye boye bisi bandeko bomoni banzembo boyemba pe banzembo ya kotinda que congolais a changé parce que nous-mêmes d'abord nous devons d'abord changer d'abord biso avant to linga ba politicien na biso oyo ba politicien oyo na benga uto ata ya biso ba politicien baza wana pona mabomu na bango po ba changer faut ba mona no différence ya biso.
Bamona un d'abord qui toza soudé et puis bamona que bateau on a peur de ces gens. Baza soudé, baza déterminé, baza ko investir bango moko na mboka, donc on doit faire attention. Mais ceux qui bamoni ki biso na biso toza na poto. To komi pe ko kemande kaka ba million na bango ya bazo bimisaka na Congo wana. Donc et comme ko sala ke mboka ezo kende place moko te to comme tourner en rond. Je voulais dire nazo lobate que pour ba musicien ba beta. Du fait que bolongo déjà groupe moko, ba musicien ça fait combien d'années? Ba musicien ba beta te na Europe. Au mona bango likambo ko banda ko intéressé o bozana ngo ba combattre bazana ngo besoin o biso tozana bango besoin pour mboka échanger. Ce qui bo bengi bango ba ko yate parce que bo kangela bango déjà nzela place bango ba bimisa moi un franc na bango. Bo ça déjà kamususu et diviser déjà bato. Or ba musicien na bazana basi bazana bana bazana bandeko bazana batante bazana banini. Donc bo comme le quoi bozu groupe wana mobimba ya batu wana. Botie bango déjà à l'écart pour pekisi bango ba botika bango ba ya ko beta, mais il faut que pesa bango ba condition que les chansons o ekotinda to réfléchir to zonga batu pour na mboka na biso. Parce que bon ko boyebi combien de fois aussi to lobby to lembi na tala ka ba vidéo parfois ça me dépasse que batu balobati niveau boketu libona debu se ko landi boketu abande ko finga te aza tellement fatigué nde bomoni akomi ko finga ndenge azo finga wana akomo finga batu maintenant ko finga wana e kaboli pe isusu groupe ya batu mususu bakomo ba pourquoi azo finga batu e kaboli pe ko ba ebite tangu mususu kanda ba mitunite koma muto abande ko finga te akomi na niveau ko finga donc e kanda eleki alors na kanda to ko ki ko zo solution te ya mboka wana. Pour tous les solutions ya Congo, il faut tous à la ini. Tous à la ini, to e bape eloko tozo linga. Eloko ya grave na Congo ezanini. Batu bazane eloko akolia ti. Bazo corrompre babango na bambonga mike. To comme na niveau mutu, moi ce qui me fait peur maintenant, mutu tout a komi ko quitter Congo. Or but ya ba ennemi na biso oyo bazo occuper Congo, but na bango ezali to tika Congo ango po bango ba gérer ango bien. Soki biso to bandi ko bima mutu nyonso obengisi ndeko nayo na moi au marché na baninga combattant Kingani sort pla quitte la dégage Kingandi dégage. Mais na poko lero komi na ndako obengi ndeko nayo ya mobali to ya mwasi azana kin atanga ba classe musala ndezate olio lukela yeke azo wa mwa activité moko na kine po na Congo po Congo nde batu faut biso to zala wana olio lukela mwa possibilité muke po azala wana asala musala me wana na Congo ozo sala ba démarche kendo luka batu na Turquie otini les $3000 comme ça na tiki à partir à Turquie 400 na mai batu ba okufa na matomo na bandeko biso ba okufa na mai ba komi kutata na pototi. Pourquoi? Parce que parfois c'est pas tout ça réfléchir na obi tenga mo na réfléchir bien ba de bolimbisanga ngana mitu na so to réfléchir biso no so ndenge moko mbeto longwa na ba deso to bito sana deso de moko pito parle moko to mi ebité to ebité poto bimango il faut to réfléchir to zonga sima to mitu na 5 années va to salinini ozo bengisa bandeko no ba bimana désordre wana siko Congo wana bozo tikila kaka ba ennemi wana ka bango de bazo régner. Mais ceux qui basent mon biso présence na biso wana et que on essaie seulement de financer les gens qui sont là-bas, basa là-bas commerce, o ekotinda ke mboka est avancé puis bango moko base les la nzalate pour ba corrompaka na bambongo ya mikete. Parce que moi je connais il y a des gens qui sont là-bas ba corrompa bango na mbongo ya mikete parce que baza na lipa, bazwaka lipa chaque jour. Le problème de ya Congo yango wana bandeko. Batu oyo ba soi disant ba politicien baza na Congo souci na bango bazana ba bit na bango ba yebi richesse o Congo ezanango. Alors souci na bango ezali to tikela bango Congo wana to ba parti moko ba longola batu bino moko boyebi na kotanga na ngawa te ponga na osala politique te na osa analyse ya 5 ans 20. Alors ce qui se compte comme ko sala na privé tozo benga ka bandeko na biso na poto tozo mona te ke mboka kuna batu ba otikala te. Mutu soka komi na poto nzambe azwa lokumu c'est bon na boyi na ngate mais nga penza na mona penza importance eloko wana te poto yebi mutu na mutu ndenge aya na mboko te mais importance eloko wana nga mona ngo penza te parce que but na biso ezali to récupérer mboka na biso to longola ngo na maboko ya ba occupant
mais poto longola ngona maboko ekipa mais chaque jour bato bazo matabaji bato bazo kufana mai bazo ya na poto ba uti Congo. Oh biso toza déjà na mama et donc toza na moi eloko akoli ezanga na frigo te na poto. Toki ko s'organiser bande ko na biso wana leto lusa bango ba démarche ba ya na poto. To s'occuper na bango basala ba commerce kuna basala ba fongola je ne sais pas quoi basala quelque chose parce que des petites choses marchent au Congo. Ba ko bisa bino po ba te belé soki surtout ba o ba kenda penza mingi na Congo ti. Au mona ndeko na bino bengi awa moite awa passe awa boy na boy. To meseni sa bango nde kotinda bango mbongo akolia. Ayebi ke moi wana proche okotinda. Mais soki penza mutu a s'organiser na famille na ye na ptina bino mbongo yo bosala nde boy na boy. Petit frère to grand frère to noko oyo asala commerce boy po boliaka. Et que basé sur nanzala te ke basombaka bango pona ba tricot ka balati tricot ba pese $10. To molangi ya masanga bandi pe koloba mutu eza bien mutu bino so bozolo ba bozo telemeleke tendenge no okota na complicité oyo ya kote kamboka po ino zo sala boyo longwa kuna omona ka mutu moko abimi journaliste moko bo abimi to groupe moko abatu ba komo lobela mutu ngo asali nini eza tour na ye bino pa boze la tour na bino donc bazo comprendre le côté que le pays est occupé. Pourquoi? Parce que bazana nzala. C'est que nous devons réfléchir que 59 ans auto sali nini poto longola na Congo na état auto zanango on peut faire quoi? Ezakaka ko s'occuper na bato bazana Congo ko bengisa bango awa ezali kozwa solution ti. Ko s'occuper na bato bazana Congo basala babilo kwa misala mike bato bazana mbongo na bapoto baze belé ba Congolo bazana ba Afrique bazana mbongo ba Congolo bazana mbongo baze belé na bapoto to investir na Congo. Il y a une chose tindaka mboka ezala makasi eza ba ferme eza bilanga to investir na bilanga bande konanga oki kozwa osombi parcelle na $50,000 euros ba tongeli o étage ba tu pe kolana nda okuna bazate mais fier ka pango nangeza mbongo wana okay déjà kosomba terrain ya munene na matadiki bala kuna to na baba mai ndombe kuna ostere wana otie bilanga batie pondu banini ezo leisa mboka et puis komona tata mwasi noko oyo azaki na musala te azupe place ya kosala donc to nazo ningana lo bato investir po investition pe ya bien ezalaka bilanga nde tindaka mboka komi makasi po ba politicien ba mone la biso te ezaka bilanga donc mboka na biso eza mawa mingi que 59 ans et l'autre côté tozo kende kutu ko reculer ku sous développement siko et là ba pays développé biso siko toza sous développé toza pays penza inter sous développé donc tozo reculer au lieu to avancer. Pourquoi na 59 ans tozo ko quand même ata Congolo maté hein même pas ko faire première pas ti 59 ans et ça question to ko se poser biso nyonso et là on est au que ça la pour na mboka wana ko bengisa batu bandeko no nyoso baya na poto eza solution te bandeko po batu ba occuper mboka wana souci na bango eza kutu wana bino nyoso bo bima ba intellectuel bo nyoso bo bima. Il y a des gens qui ont quitté le Congo parfois sur na relation na Nathalie pesa nga passe batu penza ya mayele oyo il fallait bazala wana parce que bien sûr bitumba guerre to ko sala ngona na musika toko ede to lobaka tozo sala combat en libanda po batu ya kati kuna baza libéré mais pour le moment bino so boyebi combien batu ya libanda ya kati kuna batu baza na kin batu baza na Congo mobimba combien baza déjà corrompu botala ka ba parole na bango ba raisonnement bango bolingi biso to bima libanda to kende okufa bolingi biso to kende marché to kende okufa pourquoi ils sont corrompus po batu oyo baza ko tenir bango baza na ba moyen bato yo baza ba tenir bango na occupant si je peux dire ça baza na ba moyen yango pe bazuka na Congo et puis baza ko manipuler bato baza na nzalo baza na kin et parfois ça me fait mal comme on mtu penza avant na poto à partir ya poto téléphone ba coup de téléphone bazo lekisela ba otinile pe bambongo po akota ka so ko sali elo ka ya Congo akoti na video bandi ofinga po otika do ba futa bango déjà mbongo po ba kota ka bongo muto sa déjà wana poto place penza lipa ezelo ko pamba muto no so aliaka ya uwe ezanga na frigote mais omona ba corrompre à partir ya kin
Ye Moussa neza kaka akota na ba video ka soki amoni ka place ba fingi o Félix e akoti o balobi Kabila botika Kabila c'est alongwe biso to marcha de batu ba marcha na ba poto awa des années Kabila dégage. Et aujourd'hui vous vous retrouvez avec ces mêmes Kabila azaka kawana na kinga kati na kini na kini wana na kinga kati wana vandi na nko. Avec tout ce qui s'est passé, Congolais to réfléchir. Il faut to sangana. Modèle ya kokabula ko ba musicien ba sala boete ba to boye ba sala boete et loko ezotinda siko e kaboli biso ba kan et l'air boza bo mon côté moi bo convaincre muto azako ko occuper bino et ozala pasi et kozala pasi to bouter dehors muto azo occuper mboka na biso tant que toza bo moko et ozala pasi. Donc il y a des choses on a lobeli lelo ezali toza na 59 ans mais tozo koka même pas Congolo makaka que moi na kaka zongolo makaka tozo koka ngote 59 ans c'est qu'il y a quelque chose qui ne marche pas parce que quelqu'un de 59 ans comme déjà adulte a commencé la coûte pension mais tozo ngolo mate pourquoi il y a des choses il faut to sala effort to investir na mboka na biso malgré babiloko eza pasi mboka moko te ezalaka super na bapoto to na mboka biso ya Allemagne boti ko boma papa moko politicien kaka po azolobela bato bazo ya obwaka ngunda awa politicien munene batire na ndako na ye aza congolais te. Donc to yeba ke mabekutu ekomela mutu partout eza te soko kimia ona poto nde okufa te. Donc to yeba ko investir na mboka wana ko investir na bilanga donc biloko akolia parce que bazo somba congolais na sac ya fufu bazo so tu peux t'imaginer mutu lokola balimbi sangana tanga ko bone maman Olive wana mobena se alongo na pouvoir mais azo jouer rôle nini pour le moment parce que baza na mbongo batno so maman na me maman asali bo maman maman memie na Afrique du Sud so ki comédien aza malade tu vois des trucs au moins et continue à mitu abatuke ça devient anormal, ça devient normal pour na bango. Oh, mutu soki akabeli yo lipa, alingi yo te. Mutu akabeli yo mbisi, alingi yo te. Ala ki son ndenge balobaka mbisi, ndenge babimisa mbisi na mai, comme so komi na musala na yo. Na bambongo ye soki aza na bambongo, pourquoi apesa batu? Pourquoi créer ka ba société te batu basala kande kuna? Donc les Congolais, il faut tout ça attention. Première chose na lingi na lobela awa ezali na lobela ki awa, conclusion na ngo ezali to investir na Congo même na bilanga bandeko na ngana kendaka tiba matadi kibala kuna na tambola partout sur na na Congo kotala qu'est-ce qu'on peut faire franchement essayons de faire quelque chose bilamba wana osombi marque osombi ngo soki 30 000 mais la mano la tango des fois eza sous na valeur te osombi ji spécifique au sala accident par jour combien d'accidents sale makala bamboko tsana ba voiture chère ba et keika boy or soki osomba ki mabele otie ba pondu oloni ba pondu ba patate douce ba ndunda batu bazoli à tous les jours hein et puis toi tu gagnes quelque chose et puis batu bazo travailler kuna bazoli sa ba famille na bango. Donc on doit investir dans ce pays là to zela te que le boko zela tika pour depuis to bande ko zela depuis 1997 to za na problème Joseph Wassali a ceux qui 18 ans pour tozela kaka to ganga ape kaka ko ganga eza solution te tozala bomoko et puis to investir na Congo. Moi je vais insister sur ça ko investir na Congo ezate que faut otonga soki ba immeuble soki ba nini soki font la société ya nini te bilanga batu ya ba congolais bazwa eloko akolia et puis bazwa misala engager 10-15 personnes bazo sa na bilanga no batu bazo lia déjà bazo lesa déjà ba famille na bango na mbongo muke ba matadi kibala kuna ba mai ndombe kote ba mai ndombe kuna oleki aéroport okay kote abibwa kuna moi quand je suis à Kini j'ai fait des tours là-bas au Kondimate au kutanga na ville te nga kendande kwa kuna ba mai ndombe na zo bisa bino kuna oleki bibwa mpasa okay lero koma ka moni montagne wana ya mai ndombe place wana ba nini bazoteka bazoteka bateria minene place okosala bilanga Batiakini baza peut-être na mbongo wana te akosala bilanga yo sali bilanga wana otie ba engagé batu bazosala bilanga nezo leisa batu ba Olive wana bazwi mbongo nani lera yaki bo bande oseka yazo memaka ba base ya ba fufu ba base ya ba manioko ya mobeso na mutu beso to bande oseka ngo lelo akomi milliardaire. Et loko e futa ka bande ko bomoni Amérique eza Amérique. Moi je vous dis parce que ngana kenda akuna mingi.
Et puis ba Amérique ya Washington te baninte. Ya ba kuna ba Key West kuna. Place ba fermier bazali. Je vous jure, et loko e bongisa mboka loko la bilanga e bongisa. Parce que na président on a komone la binote parce que ya kosomba batute. Pourquoi? Parce que batu wana bazana nzala te. Po mutu asomba mutu, ezala mingi mingi mutu azana nzala, ventre affamé n'a pas des oreilles. Biso to batoza na poto tozana quand même moi possibilité to simbaka moi $10. Au lieu que ndo sala ba tapage ya bamboko ko na ba boîte no se yakine. Sali sa bilanga, sali somba moi 50 sur 50 na yo. Ya ko louer kutu ezalaka. Bona ba pesi pendant 10 ans. Au pesi je sais pas $500-800. Ba louer se yo terrain. Bien nani na place ko sala ferme. No côté nazo ebisa bino côté à mai. Moi j'étais là-bas au mois d'avril. Côté à mai ba bengi côté wana soki mai ndombe. Après aéroport ok. Ba terrain ezali et puis ma belo wana ezo fulu ki sa biloko ondimate. Soki toza déjà na 1000 personnes bazana bilanga donc bongo. Bon mona ka na poto après ville mona bilanga. Ndesiko mona ville mususu bilanga. Pourquoi? Parce que ba yebi ke soki peuple ezo lia oko corrompre yete. Tozeli trop bandeko. 5 années va tozeli trop bilanga. To sala bilanga na Congo. Tolesa bandeko na biso na bilanga bazwa pe misala na bilanga. To expliquer bandeko na biso na batinga famille nga ba changer ba raisonnement. Pour les na kenda ka to beta masolo ya wera ya JBT so na kena beta masolo ya bilanga. Ba mesana na bango déjà. Ce qui to so la makambo ya Jésus to so la makambo ya bilanga, il faut to sala bilanga pour que les sa famille batu ba kufanzala te. Et puis muto ali akatika kisaki ya loso na ndako oboko corrompre facilement te. Batu baza corrompu toza desi na bato egele gene belé na Congo bakota na ba PPRD wana baza na besoin ko la PPRD te. Bazo mo ndenge peuple souffrir mais tellement que ba pesi moi 10 000 o asimba na vie na ete na ndako kuna atika kelo olia te. To investir na Congo congolais. Et puis totika deuxième chose ezali totika ba séparation wana parce que omoni lenge bokaboli ka ba mission na ba beta na poto te. Ba kokota makambo te ba yebi déjà baza déjà ba victime. Bokota makambo na biso to ba biatika bango bazolinga po bato ba marcher pour na nini. Bango kutu balinga to kote su poto te koma ya bango. Donc esali déjà ba ka. Wana kutu zaka ka exemple moko na pesi oto boyela ki ba mission ba beta. Esala déjà ka bande konanga. Ba misusu pe belé. Donc tozala bomoko mutu ata sali mabe omoni mwana na ndako soki mwana sali mabe eke ogangeli eto lakisi bolingo. Je vous assure mes frères et sœurs, mwana na lobi a osala mabe te. Parce que ayebi asala ki mabe me olakisa ke bolingo. Ezate ke mutu asali mabe bo bandi ko finga tout ça to lakisa ka batu nyoso bolingo. Parce que bolingo couvra makambo ebele. So bo lakisa mutu bolingo mona pe akobanda ko s'intéresser na makambo bozo sala. Mais to kabwana kate aza traite aza bo kolabo aza bo et ça déjà ba kan ebele to komi na 5 années va to sala eloko te 18 à kabila to ganga to lemba to tambola na ba neige eloko ni solution au lieu que to zo solution ndeko ka ya biso sous ka propre ayesu ko décevoir biso